Abonnez-vous sur Diamant Noir TV, la chaîne de la liberté d'expression et d'opinion. Abonnez-vous massivement. Diamant Noir TV, c'est votre chaîne. Singa lokola rescapa naufrage ya Titanic kolia na ya diama Gisèle Umba na nalobe yo mon amour Tele fortifia de mon corps en cas de rechute alingaka nabondelaka ye lokola bebe ya ye mwa ekila monene apesaki nga ngungi ya suwa ye te o parceke nzoto na ye petepete lokola na malemba kolina ngai ya diama gisele umba kolina ngai ya diama gisele umba kolina ngai ya diama gisele umba na nalobe yo mon amour. La chaîne de la liberté d'expression et d'opinion. Abonnez-vous massivement. Diamant Noir TV, c'est votre chaîne. Bonsoir chers amis, vous êtes bien sur Diamant Noir TV, na servante na bino, Gisèle Wumba, vraiment. Abonné nyonso tout ya Diamant Noir TV. Na se, bo s'abonner, eza facile. Mais lelo toye toseka, to tolela, to toloba nini non, faut toseka. Bino Ladi Esobe. Po biso toyebi na biso ye mais nalingaka toujours na présenter bino bino bakonzi na nga oyo mosali na bino asalaka mosala ndenge ezalaka tolobaka na ye moko bomona kaka ba charisme ya Ladi Esobe na micro ya Diamant Noir mais bonsoir Ladi Esobe. Ah, bonsoir Diamant Noir. Na profiter pe na pesa ba bonsoir na ba internautes nyonso tout. Bandeko tout bazali na ba continent nyonso oyo bazwi occasion ya kolanda le phénomène Esobe le roi du rire na kati ya Panama. Donc awa toza bongo donc na ville ya Omega. Oyebi Omega ti? A ville Omega oyo ya ba Bible te, Omega na biso moko pena boye azalaka na théâtre na groupe sans souci. Lelo akoma na mikili ya bala grand prêtre donc aza prêtresse ya makasi donc to oyo ville na ye. Donc esika nga nazali. Donc naloba na na tina te naloba na soki na na Saint Gratien te. Saint Gratien kutu na sima ville ya Omega. Donc pai nga nazali nde yango wana donc le phénomène ye le roi du rire ye. Vraiment poto bakisa donc aza na France pona bato oyo bayebi na bango Saint Gratien te aza na France donc na na Île-de-France. D'accord, pour vous comprendre bien Île-de-France wana ye aza wana mpenza eza ba ville oyo ekangami kangami na Paris. Merci. Mais yango to nasenga na osalela ngai eloko moko boye nayebi te nzembo nini naprepose nakotuna non tobandi nakotuna t'inquiète pas diamant noir Ah, ba question diamant noir. ezali nalingi kaka osalela ngai na eloko moko mpo tokota ba Mais nakosala lisusu. Oui, osala Eza te susu. oyo nasala oyo nde nasukisi nango. Te osukisi te. Mpona omoni so omoni ba bord oyo tosimbi boye. Donc elingi olakisa ke tosali ba comédie ya danger na kini. Nayebi ba question ezali. Mais totambola kaka na saki elingi olakisa ke totambola kaka na ba inspiration. So omoni moto asimbi saki seke makambo ezali. Donc bana Paris donc idéologie ya saki. Donc soki omoni kaka jeune aoleka na saki seke makambo ezali. Seke Makambo ezali. Mais makambo ezali mambolo, makambo eza mpenza na basaki oyo, makambo eza awa. Oh, diamant no, yo omona neti ba film. Donc ba inspiration ezali. So omoni vraiment nasimbi saki boye, seke ba inspiration. Donc natamboli kutu na mwa kikuba ya moke. Oza comprendre po place ya kosalela yango eza te. Donc mais na mutu eza na pena na ba idée, ba inspiration ezali. Bon alors mpo nabanda naobetaka nabeta nao mwa lisolo to naobanda na mwa lisolo. Alors bandeko lisolo naza kobetela bino eza lisolo moko elekaki na Afrique. En tout cas na Congo makambo ezali kuna ezali mpasi mingi. Bato baza vraiment mingi te reconnaissant. Ntango ozomona mutu kutu na mbwa na ye moko, patron wana aza na jeep. Sikoyo ezalaki anniversaire ya mwana, alingi asalela mwana na ye anniversaire. Alobi bon, ndenge ezali boye, ilikuwa aza kosalela mwana anniversaire. Bon, nga moko vraiment funa simba organisation nyonso. Asimbi nzela akenda kosomba biloko na Bakongo ye moko. Lokola azalaka na mbwa, omoni ba patron oyo bazalaka mingi mingi, aza kobima na jeep mais azwi mbwa na ye atie na nsima. Ye azali patron ya ndenge wana, azwi mbwa atie na jeep na nsima, azwi mwana, basimbi nzela bakenda kosomba biloko na Bakongo. Bandeko bakomi na Bakongo, mboka moko ezalaka kuna babengaka Kikonka. Soki oza na bandeko na Afrique, na Congo, na Bakongo, tuna bango Kikonka. Kikonka ezali mboka moko bakenda kosombaka babiloko, ata outi Matadi, ata onza kobima Kisasa, fu butelema na Kikonka mpo busomba biloko. Patron wana awutaki Kisasa, baketi na Kikonka basomba biloko ya fete mpo na anniversaire ya mwana. Bandeko ntango bakomi kuna, va babanda kosomba bapundu bamadeso, babandi nao na kosomba, basombi ntaba bati na mutuka, basombi soso bati na mutuka, basombi libata bati na muso, basombi na bibwele ava babanda kosomba babiloko mosusu. Batango sikoyo bake kosomba bamadesu wana na kati ya mutuka ekomi na mbwa bautaki na ye na Kisasa, batambolaki na ye, ekomi na taba, ekomi na soso, ekomi na libata. Soki na kati ya zamba wana, museleke te azali lokola sege, alalaka na zamba na matiti, atali buyi amoni mbwa soso, azomona bango lokola basere moko, bavie moko, batipe moko ya bonne vie. Ye alalaka na matiti, alobi non, na banzala oyo na profite, bato bakobikisa nga bango oyo bandeko na nga babibwele. Mosalaki te ayi amati na pine, ayiti kota vite. Alors lokola ayi makambo nyonso asalaka yango na mutu na kokoko kaka na mutu, abeti kor kor mbala moko, soso libata na ntaba baza kocomprendre te mpo bango bazali bapaya na kati ya motuka. Me mbwa ayibi deja ndenge nini pato asalaka mpo batambolaka na ye mingi. Mbwa mbala moko afini bouton, vitre kiti mbala moko, mbwa tuni epeti nini yo amuseleki te. En tout cas ve mbwa, en tout cas nga peti na yo nasali ata basimo awa, naza na eloko olia te. Mbwa kuta abeti kara bamo, amoni mbwa akipe ye te, aye epai ya libata, ser na nga libata, ser apoi so otiki nga boye, nga peti no nakokufa, omoni ndenge nini naza na nzala ya kosakana te. Libata aza kobwaka yipa soso, oyipa baseni ya libata, aza kotya mbala moko ayipa soso. Mare na nga soso, a mare na nga ya mondele ya metiola, so otiki nga na bapiaka oyo nakokufa. Mbala moko soso abwaka ye kaka na lipeka, akei epai ya meme, epai ya taba. Sikoyo ayi oh ve na nga ntaba, talaka nga petino, soki otiki nga boye nakokufa. Taba ye moko alobi ngai moko koto mie, oyibi ndenge taba alelelaka. Azongi pa mbwa, vie mbwa, vie mbwa, alobi me petit, pourquoi ozombrie nga boye? Alobi ah vie, bongo ozotika nga boye? Alobi petit, naza mpiaka. Alobi oh vie, na yo moto ozalaka na bato, otambaka na bato esika nyonso moto azali. Aye alobi ye petit, kotambola na moto ndenge oza komona ndenge tozalaka na bato bongo eza vie te, eza vie ya pasi. So olingi oyeba ndenge moto aza, tingama na biso tokita kini, oyeba kozala na motu ndenge ezalaka. Alors muselekete mpe adembeli na pine, patron sisi kusumba bapondo atina mutuka, ali apelisi mutuka tikini wana. Muselekete si adiembelaki kaka, bakumi na kini mokolo ya feti koki. Muselekete azali likolo ya mire, aza kolinga ayebela ndenge nini bavivaka na bato. Iwumili te, amona bakangi soso na mutu, baza koya na yini, bafungoli mufinuku, badesi ye na mai ya moto. Muselekete ayuki somo, alubi eh! Abiti boye ye moko pa pa. En tout cas, en tout cas, kozala na bato ezalaka mpasi boye. En tout cas iwumili te, aza komona baza koya na libata, batumbuli ye lisusu, bafungoli mofinuku na mai ya moto, tswa somo esali ye, akimi lisusu, alobi en tout cas, en tout cas, kozala na bato ezalaka mpasi boye. Iwumili te mama, bamona soki baza koya na ye moko taba, balingi ye singa, badiembiki na kingo, bazwi masiya te pia museleke te, somo eleki, makila etangi, akimi lisusu. En tout cas, en tout cas, kozala na bato ezalaka mpasi boye. Kala te taba iberi, pato alie ntaba, alie ntaba, aza kobwaka mikuwa, mbwa azalaki wana, mbwa alandi na ye kaka mikuwa oyo patron azali kobwaka mbala moko. Sikoyo patron wana ntango aza kolia taba, aza kobwaka mikuwa, mbwa ye alia mbwa. Ntango alingi ateka, patron alongi soso, e toi toi, allez, so so so. Muselekete atali, akanisi, alobi A bato na mbwa moto akende kotika ye. En tout cas, en tout cas, kozala na bato ezalaka somo. Yango somo wana etikala moseleke te ti lelo. So aza koleka likolo ya mire, soki makanisi wana kaka eyeli ye, ndi atiaka en tout cas, en tout cas, kozala na bato ezalaka mpasi. Soki akei akanisi en tout cas, en tout cas, kozala na bato ezalaka mpasi. Donc yango wana, ntango moseleke te atiaka boye, alobaka en tout cas, en tout cas, kozala na bato ezalaka mpasi. Yo oyebaka yango? Nayebaki yango te vraiment. Ah ouais, phénomène esobe, osentir inspiration, bayebi inspiration eza pene ya makasi pena. Bino mo bozomona bainspiration ve pena ye pena na saki nde alobaki saki eyeko saki eye, makambo eza na kati nde ozomona wana. D'accord. Tosaka bacomédie. Voilà. Kokende obule sikoyo, osala balini moko obule mpena bamiseleke te, mpe okosekisela bato na banzela wana. Donc il faut okendaka mpo biso tofanda na biso mwa moke. Ah, tobombe dimi. Ya biso eloko wana, mpo nga nasengaki wana ebandeli, yo beti théâtre mpo natuna baprojet nini oye nango na Poto. Mais molo mo eza te, mpo naozela yango, mais ezoya te. Biloko banzembo wana oyembaka, omona oyembi nzembo soki mutu. Eza nango, eza nango, eza nango. Yoka nde uswati tolobi, tosololi. Te, nga naolela yango, naolela yango eloko wana. Olela yango wana zenga luketu ebongo sikoyo ya Davido, oyoki yango déjà? Banda tokabwana, banda topanzana, banda tobebana, balingisi yo Cristiano, Mr Ronaldo, oya Messiado, yaponaki na ye Neymardo, oyo babalisi. Tala, nabeta na oyo osengi wana, mais avant yango banzembo kutu oyali ata ya bafali. Bafali mpe bayibanga banzembo. Fali ayibanga neti banzembo ebele na disque oyo ya liboso. Ayemba atokalingi mikila, atolambi basoso, tokoyebango na elambeli eza bongo. Oh, solo kasi libumu ezali mbeli ya double tranchant, ezalaka on dirait ntsore libumu eyeye. Na ntango ya nzala ekoluka olia badi, ntango ekotonda ekoluka nzela toilette, eza mabaluka ntango na nzitu eyeye, tanto esengi quelque temps e. Mais à part wana, ayibanaka ebele. Ayobakisa mosusu: bomba ndambu, kosilisa badi te, diate eza ya moke, fufu nyonso ya lelo lia lia ekokanga mopamba badi ye. Iko mama wa nzembo kutu ngane mokonzi ya bamambo wana osofango mabe, etikaka bendis, etikaka bason, barisque nango ezali pra pra pra. Nzembo nzembo jugement ya Ferre na Ferre ayiba te ka Fally. Ye pa ayiba. Mama, nga nakabi mucambo eleki mongwana, boyolia kaka supu ene nalingaka makasi, lolenge boza kolamba ngo ndenge balambelaka ngo kala, makaya bwa mungwa. Mama, tilanga ndambo ndunda, nayebi eza moke awa, yo ndimi kokandanga aza mabe. E mama, mekisanga ata ya moke, soki opimili ngai musuni, pesanga mokuwa ata supu e wana yebi yango. Siko oyo nazoyoka ye, nazoyoka nzala, nazolamba ye, nazolamba mikungu na ngai ye. Chéri, nazali na badi, nazangi na ya mpiodie. Mama, nasutuka boye, nabimi na marché ya Bandal, na molongo ya poisson, nazotombola, nazopona lumelu. Wow. Alumelu nazwa na pasi mpona lumelu, alumelu nazwa na pasi mpona lumelu, alumelu nazwa na pasi mpona lumelu, lumelu, lumelu zanga balumelu. Sikoyo partie moko ya ligne mpo na bino bamanzele nde toza boye. Biso oza bajuti, yo manzele, mais bamanzele makambo bakoma osala ya malubado ayebisaki nga, et puis Yves Pambani ayebisaki nga, grand frère na ye Villiers Pambani ayebisaki nga abike bamanzele. En tout cas tozokoka te. Eloko nini baosala? Aolamba kote oyo, azotyatie kote oyo, azosala makambo ya bana, azobongisa bana mpo bakende crèche, kote oyo azotyatie. Koto azosala boye, ata mosusu azosala makambo eza très important, même na kayu azosala mpenza boye, mais kuna kaka kochache. Sikoyo bozoluka nini? Nga sikoyo natalaki na bi te, nameka na koyemba partie oyo, peut-être ekoconseiller mpe bato. Bamanzele, bamanzele, mawa, bozosambwa e, bozosambwa likolo ya WhatsApp. Chéri, babebe mosusu okomona ye na tombo ya Android, azokota internet, azoluka nini? Azoluka mibali. Amibali bakoma pasi, eluka mibali. Amibali bakoma pasi, eluka mibali. Amibali bakoma pasi, mibale, mibale, mibale. Zanga mobali, omonama na nsima nango, babotisi yo mwane, bawangani yo, babotisi yo to matire. Vraiment, oyebi ki. Donc nabi sikoyo babilo ya boye nazwa kopi te ndeni oyo to baprise te. Oh, le roi du rire. Donc ça dit, ntango naoloba na le roi du rire, nasali na bapreuve ya badémonstration, bamasolo ezali, baspectacle ezali. Donc c'est comme ça. Omoi teke nzembo no, menga nayebi yango. Ah. Avant Ferre ayiba yango, nga nayebi yango. Danger. Papa Chine. Vraiment. Manene mpe oyebi, papa Chine Manene ye mpe apuyaki, apuyaki ti mpe makambo wana esimba ve. Eh, nabi bapapa Chile Manene, ntango bayoki ke Phénomène abimi champion, bagangi, babi: "Tolobaka na biso yango, tolobaka na biso yango." Ngabi oh, babengi nga na telefone: "Phénomène, tozolanda en direct", parce que na batelefone oyo eza babilo mosusu baofilme bamoko, bato baotala yango en direct. "Tozolanda, tolobaka na biso yango, tolobaka na biso yango, oyo olekaka na yo." Abi ah, moni babilo mosusu ezalaka, yo oyebi no yango na motu. Soki oyo bandi oyebisa bato ke tala ezalaka boye, balobi kokoma bilobela, ozomilobela. Mais ntango déjà bato na mitu na bango eza ndenge wana mpe baye, ezalaki te ke bavote, babi ke ye na ye basali fiko fiko fion te. Ezalaki mpena ke public eza kovote na minute wana, tout comme mpe koko tokolala mpe butu wana, ezalaki mpe nga te yenga ozala kaka normal. C'est comme ça. Mais elingi oloba te ke lokola ngai bavote nga, fo nakóma minene to na travaille lisusu te, nakóma trop sûr. Donc kutu ndenge bapesi ngai coupe wana, epesi ngai lisusu esprit ya kotravaille. Elingi oloba te baartiste tu baparticipaki wana to baza na se, baza bagrand comédien. Mais nga kote mosusu na oloba yango kaka ke ekoki ozala mpe ke babinga te, ozomona. Mais moto oko asaisai aza grand comédien ya mboka na biso na RDC, bavie de loin, bapakalowi, bamasa tu wana, bayambali. Sikoyo tokoloba nini? Mpo bayambali mpena batravaille, baza époque ya bave na biso, bamaître pai, bangadi adiangadi osi biso totala bango na baécran bazalaki. Nakoloba jamais naleki mutu wana, mais nasepeli kaka ke mpo ezalaki mokolo moko boye, bato batali, babike te, ye aza champion. Et puis misala oyo nasalaki, donc bato basepeli wana, baya bapere na biso. Donc bango nde mpena bo biso nanu, bango bapesi biso mpena goût ya makambo yango, mpo bavie banobeta forme, bavie bayaki baartiste. Donc sentir mpena ke soki ngadi adi ato mangwau eh, grand yaya, so omoni ye mpena, osentir mpena ke charisme, bato mpena balobi mpena ke te makambo bavie wana, bapere na biso, bato lokola bamaréchal de fin sans souci mokili ngonga. Donc bato bapesi sentiment, bapesi goût ya comédie. Osentir bato lokola bamaréchal aosala comédie, ta mwana lokola maréchal aforme mutu. Ntango namona lokola baomega, ntango namona lokola bafololo, ozo comprendre? Ntango namonaka bana lokola bafioti ngoma, bana maréchal, ozo comprendre? Badi muzuri, ozo comprendre? Baekole, donc bavie wana bayaki donc bazalaki donc tokoloba bazalaki bamodèle. Ta bana lokola bamangwa oyo bamaître pai babimisi babiso, baladi esobe oyo, bawili mambu, ozo comprendre? Donc bato lokola bajosé de Londres, bayebaka ta vimbo, ozo comprendre? Bagabriel, toza ebele. Ta bana lokola venga de osabimisi, bajani fai, bapo firenze, ozo comprendre? Basami mokili, ozomona? Donc ça dit bavie wana bayaki donc eloko oyo bango basala yango, fo biso mpe tosala. C'est normal, c'est logique. Vi alobaka petit wana esobe, mpo esobe. Ta bana lokola bimisi bamicho. D'accord, ladi esobe, voilà. Obwaka bango nyonso tu te mpo émission bato bakoyoka te. Toni toloba vraiment nini? Tozokende biso toshite mpo toyambi ye, mais maloba eza ebele, tozoyeba te totuna. Mais sikoyo, ladi, eloko nini baprojet na yo? Ozosala nini? Parce que ye na poto. Na théâtre mosala ekende. Bon, merci ngai. Donc père de 5 enfants, hein? Ok. Tuna mosusu ezali. Naomona Ladi Esobe expliquer biso baprojet no na mikolo ezoya ekozala nini na Kinshasa ntango ozozonga. Donc baprojet eza kaka kende na ozonga, nazokende kocontinue baboulot na baboulot mosusu natikaki esilaki te. Et en plus na promettre bino déjà, bozela elo mona kobeta eza comédie musicale, comédie musicale mais ya coupé décalé. Coupé décalé, donc c'est-à-dire eloko moko boye mpena bokanolanda yango na trace, mais so botali mabina nango, koseka na koseka, bacri na yango, soki ndenge nini tokoyemba, koseka na koseka nyonso to wana koseka. Nayebisa yo komba producteur na nga. Loba na. Naobanga baobotola ngai te trop, d'abord parce que botali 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 bopike e oyo Ladi Esobe tsa bofini mbama, botali mpe bosepeli. Esengo na ngai yango wana, nasepelaka kaka mpo aya moko bobengaka, boencourageaka, bopesaka bafélicitation. Bon, donc c'est-à-dire yango mpe tolembaka te, tokolemba te. Toza wana, tozotravaille mpo na biso mingimingi, tosala kaka biso nyonso mpo na Congo. Ntango omoni tosala bacomédie mpo todéfendre ka art na biso ya RDC quoi, nde bajoueur ba moko badefendaka, ezalaka mpe r moko ta mosusu topoli, mais tokumisaka bango kaka. Ozo comprendre ndenge moko mpe na biso, ata na comédie, ata aire moko botali ke esali neti ebwa te, bopesaka biso baremarque, boencourageaka biso mpe kaka, eza kaka ndenge moko. Donc n'est-ce pas bien, mère Maya, mère Maya la belle, la patronne. Donc mère Maya pa ozali ozolanda nga, bambote ebele, motema ya ve na nga Malubadu. Donc nayebi te, couple ya ndenge wana wana vraiment baza couple moko exemplaire. Merci beaucoup Ladi Esobe, totelemi na biso po toclôturer. Me napesi eka bambote, napesi bambote na nga na José de London, Sida Bilele masa nazobeta. Tosala une émission na Autriche de Londres. Ok, botrichaki, mais bosali oyo émission na Autriche, fai botriche. Donc mingimingi oloba te, masa na nga Sida Bilele ya yo yango wana, bamasa tu, bajani fai, basami mokili, bapo Firenze, donc ba Igor 2 minutes, ba Ansi Luzolo. Donc lelo nabwaka mingi bamasa, bacomédien, bacollègue. Te, obwaki bango en général, Ladi. Badisha baba Ladi. Likambo na olingo oyebisa ya suka mo, oloba bango ete mpo ozobwaka bango, bwaka bango. Solange Diata, Francine Nitu. Donc bambote na bino yango wana, Violette Dinganga, Magloire Dinganga, naobwaka su te ya Obwaka suka su te. Yango wana. Ekoki vraiment. Hein? Mathieu Kamani. Donc naobwaka su te, sile Jomata Masikini. Oh. Vraiment pour comprendre, nalobi boye. Donc, nga nakobakisa te. Nasilisa te. Merci. Salela bango eloko wana, tosukisa na wana. Nabeta lisolo? Te, lisolo te, nalingi. Yo zenga luketu kaka. Kazenga luketu. Te, ata mosusu. Mpe nakanisi Mirage, nasali ata plaisir. Oui, yes. Azala awa. Simbela oti na respect. Eza lokola mokate ebeti ngai ye, fufu na moto eza kobela te, nazeli nazeli eza kobela pe te, futi ya molambi nde atebisi badi ntongo ti soir ebeli te, nake malewa moteke moteke moteke, ata oyo adiata tukulia moteke. Toke mama na frère Patrice, okoma mwana nzala, mwana nzala, mwana nzala, okoma se kolelalela kaka nzala. Sekolelalela. Longola loboko na litama, bazolamba okolia kaka. Mama yebi ntango nini ekobela ye, ngonga ebeti, mama lambela biso, sina umili mingi na nzala mama. Ah, sukasuka bakolambela yo, bazolamba ye. Eh, bazolambe. Kanga motema, bazolambe. Eh, bazolambe. Donc, yango wana. Merci, merci beaucoup vraiment, Corneille Makanina. Ladi Esobe, ça va, eza nde yo mpe na kati ya Paris. Ouais, C'est eza bien. phénomène Esobe na kati ya Paris, le roi du rire, ouais. Mais eloko wana obiki, eloko wana eboma yango, esekisa yanga fort wana. Wana. Obetela yango Diamant Noir ayoka nanu. Nzembo wana oyo osala wana. Oyo ya Mirage, ngai asingi ya Mirage. Ah, eza lokola mokate ebeti ngai ye, fufu na moto eza kobela te, nazeli nazeli eza kobela pe te. Faute ya molambi nde aumisi badi ntongo ti soir ebeli te nake malewa moteke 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 ata oyo adi ata tukuli ya buyamba moteke ya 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 ngiama eh. Zela lutete eh. Nazoyoka e eh. Nazoyoka nzala nazolamba e eh. Nazolamba mikungu na ngai eh, mama nazali na badi nazangi nde ya mfiode sheri nasutuka boye nabimi na marché ya Paris na molongo ya poisson nazotombola nazopona lumelu alumelu nazala pasi mpo na lumelu alumelu nazala pasi ewa biloko bila lumelu lamba lumelu omonama bamanzele bamanzele mawa bozosambwa ye bozosambwa likolo ya WhatsApp sheri babebe mosusu okomona ye na combo ya Android azokota internet azoluka nini azoluka mibali oh. Amibali bakoma pasi eluka mibali amibali bakoma pasi eluka mibali luka mibali mibali pasi amibali bakoma pasi mibali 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 zanga mobali omona pasi na nsima nango babotisi yo mwane bawangani yo babotisi yo mwana matombe. Wana vraiment wana bozela yango na Diamant Noir TV parce que bomona banzembo eza ebele asali mais fo bomona yango kaka kuna epuis na image mpanza sango ya Congo donc bozela yango mpenza. Nga nde nazwa charge ya kolongola bango donc souci wana ya comédie bave na nga bayebi lekisa micro bayebisa yo tika kutuna te diamant vert petit wana aza représentant na vert na longo noir maman diamant noir bon diamant noir olingaka no noir diamant noir donc petit wana balongolaka mpenza bato souci bave wana baconfirmaka petit na bango soldat soldat na bango donc bango nde mpena bazalaka à l'aise bayebi ke bato bakoyaka na nzala comédie so batali bayebi ke petit na biso so bazali quand même azobumba kitindindi kitindindi kiritikindi kirikitikitiki kitindindi obina te ndazala autobima autobima déjà na champion ko champion du Congo ya mambo etali comédie donc donc cela veut dire que festival toseka affrontement c'était battle battle toyebi kaka toye na ba stand up donc na beti na beti na beti nazwi titre yango wana nayopemisa wana FC Kitindindi oyo biso ezalaki FC Kitindindi oyo asalisa ezalaki FC Kindobika so bango so babimi kaka Kindobika Kindobika mungwa mama tiranga ndambo ndunda nayebi eza moke awa yo ndimi kokandanga oza mabe mama mekisanga ata ya moke soki opimi ngai musuni pesanga mokuwa ata supwe ata supwe soki nazolela libumu na ngai na kati etikali na eloko te kumonango bajete mutu akoko kufa nsima libabe etikala akufa mpo na nga alubaki na nga nazela ye putulia ngai butu mana verite libumu eza kusofe hey! Diate ye kubima pondu ya limbondo molongo kutuma ye kubima. Napesaki nga ngungi ya suwa ye te o parceke nzoto na ye petepete lokola na malemba koli na ngai ya diama Gisele Umba koli na ngai. La chaîne de la liberté d'expression et d'opinion. Abonnez-vous massivement. Diamant Noir TV, c'est votre chaîne.